Alors que la visite du mausolée s'est effectuée ce mardi 16 octobre 2012 pour le compte de la manifestation du 12 octobre 2012, donc il a dit cela déjà un jour passé, que les manifestations commémoratives de la disparition physique de Papa Simon Kimbangu, fondateur de l'église kimbangiste, se sont clôturées. Aussi, l'église kimbangiste a une fois de plus vécu l'événement de l'actuel chef spirituel, son nom Simon Kimbangu Kiangani, qui a totalisé déjà jour pour jour 61 ans. Mesdames et messieurs, nous voici une fois de plus pour cette rencontre hebdomadaire de la jeunesse kimbanguiste. Vous le savez que c'est tous les mardis que les fidèles kimbanguistes, particulièrement les jeunes kimbanguistes disséminés à travers le monde, écoutent une nouvelle leçon venue du chef spirituel de l'église, son nom Simon Kimbangu Kiangani. Au cours de ces rencontres, le conseiller direct, Papa André Mbenza Kiangani, nous livre également les secrets de la période de 5 mois de Nkamba, une grande période spirituelle au sein de l'église kimbangiste décrétée par Papa qui le Charles Daniel, Papa José Tangena Kultima et Papa Salomon de Lungana Kiangani. Vous vous souvenez qu'en 1989, ces trois papas ont passé 5 mois ici pour établir le programme divin selon le déroulement des faits ou d'événements à travers le monde. Mesdames et messieurs, voilà, une fois de plus, nous invitons à suivre l'intégralité de leur message de ce mardi 16 octobre 2012. Bonne soirée à toutes et à toutes et bonne cogitation à tous les jeunes kimbanguistes du monde entier. Mais biso ba kimbangiste ko bani ko la misa bilibande parce que ma bomba ba ko kalbanda pour biso to la biso bien pas de problème nous on quand même que moi j'ai pas la vie pamba te papa na ngira kunti marobi docteur Basine mikole koya nguya ko kita mais soki okutio eza mbeba liboma wana papa na ngira kunti ma oyo tata Simon Kimbangu na nzoto ya bonzo amibongoli sikoyo yomoko na fete ya bafitisa wa na bosa ni mvula ikoza la 2009-2010 olobi ete nguya wana tozali kozela ndenge tokozwaka nzembo ekokita kaka na bakimbangiste kimbangismo ye merci maman, au vent de la Kimia. Papa ovanda na kimia sikoyo to ko yaza ko tamusa biso yaza na miso ya komona na ya moto komina sikoyo to kotele musanza bila biso tata mo da kule papa telema ko te biso bana na to ko so mole mabo ko L'ami président Makambo Oyu à Lobi, et que Bango Batambo de Biscagnos.
tolo na preto bokola epesi ngai esengo mingi pamba te makambo oyo ezali koyela biso na liboso ezali ya minene na ntango bapapa baza koloba ete aloti ndoto eza ya solo ezali ndoto nde ezalaka nini pamba te soki balobi likambo ekosalama esalami nde tobengi yango ndoto lelo toloba tozali bien mpona nini papa alobi ke tozali bien pasi ya boye oui pai toza kokende nde mpasi ekozala pasi ya ndenge nini nzambe ntango asalaka likambo na ye malembe oyo ya mabe ntango ekolimwa ya malamu nde ekozwa esika nyonso tozali komona ke ezala mai ezala banzete ezala nini kambo moko ekoya liboso ekozala mpasi ntango wana biso bato soki kosambela te alors mpasi ekozala mingi lelo toza na mposo ya koluka tata nzambe te po nyonso soki olobi omoni yango ozwi yango kasi ntango ekoya soki omoni yango te nzambe azali wapi periode moko awa na bakongo bambula ekimi bamai esili partout kamwana kukampenza ntayebisaka bino yango nga nakanaka koya na kamba te na ntango wana ebala moko kaka motema nayaka na nkamba nalo koya na nga nayelaki banzela ya kokata te naye kobima na yerusalemi bapapa batoni ngai kasi feti esili oyo osala nini nga mpe nalobi naza na likambo papa mbanza mpona bandelaki epa na ye oza na likambo yayebisanga te nga na koloba te bino misato bozala nano esika moko nde na koloba papa esali epasi nakei mpo ya papa nkolonda yekimama yokima ikelebe papa le fait il y avait mal ça non que la diable tuba que tuba vrai faut que ben taper dans la place mos papa il s'allait passer donc kuta na pour malo et que jamais qui vous ça non vous avez dit que me fait il vous avez dit diable n'est en France mais nous va taper pour la place mos papa mpe esali epasi ndenge nakangaki makambo na ngai fuiti ezalaki te mpe tolamuki komi kuna na tribune ya kala ntango ya nzambe ebandi makambo nyonso biso nyonso tovandi tozokolanda programe ntango tozali kolanda programe sika ntango bapesi mikro epo ya papa mfuma longo abandi koloba nga nalandi ye tata moko papa langa ye aza kozala kuna na frontiere ya yema ya Angola kote ya mwana bagangi abandi kolela papa aza kokontinue koloba te aye kobimisa likambo moko ete
bakonzi oyo bakufaka kuna na bawei akwe kukuta bona position mabe bandela mabe makambo nyonso papa alobi tosengela bango olimbisi papa maya biso ebimi o babuta wana tanga mpe bakombo na bango pasi buta ya kalakala kuna na bawei pasi nga naza kolanda na nga kaka apres namona ke bato ya kinzungilika to Ajax baye kozwa ngai kayo papa makambo ebandaki lobi kasi tozokoka kosilisa yango te kende mpe ya papa asilisila biso makambo oyo nga mpe esalaki nga susi nake kofukama epa ya papa alobi tosengi bolimbisi na likambo oyo ya boye na boye na boye simande papa alobi toyoki kasi ye mutu aye koloba ekosuka awa te lobi kuna na mosole ye moko akende koloba kuna ono pentele nkukili sekambo boye ezalaka te pre toke na mosole tolali tolamuki tokomi kuna bapesinga nzela nalobi makambo wana mbala moko sini moko esalamaki na mbanza ngungu kuna camp ardi lelo babenga wani camp ebeya camp flamand ardi kuna nde ndako ezwaki moto kuna kosakana te yo balundelanga bindongo kuyidi alors nake kotala papa ali bon yanga sikoyo ntango ekoki bemaka moto olobaki lobi yango yanga akisaki yango wana alobi te oyo yanga moko lere ekoki ti bayoki ngai bakulutu apesi aye réponse papa mbanza apesi aye réponse papa kumalonga apesi aye réponse sikawa papa mbanza alobi voandinila fwakwataya elakisini ndenge libili nyonso koyokaka te awa bakongo baza te voandinila fwakwataba yo obimaka te banda ovanda kaka elabana yo okufa te na kikongo za pasi bato babongi awa bazoyeba te likambo nini wana etababudi fata atandele bukatele yakakobakela die pamba te kovanda na kovanda elamba nde kobebe basuki nango yango na episaki na likanisi bon nakobandela wapi na mayombe nake na mayombe kolela ya ndenge wana mai okomona wapi biloko kauki mai kauki kolia ekomi pasi alors sango etamboli na mokili ndenge bamindele basalisaka biso batindaki nini biliki boyebi yango yango bato bazalaki kolia ezalaki forme ya kere mpona kolia yango hakuna kitu kinachunga hii na kitu cha chudi na kitu kwetu uli kulambi mwonoka vitakwenda
Tokombe nzawembe ya mosi sikawoti cha kimbe wakana. Alors, la yuri sous la boîte, les un peu période de chez nous d'Ayak. Comment on est la boîte par ça? Chez nous d'Ayak, la maman va au Sionuna. Alors, la peko et Banakiwana pour Sakanate, et que papa dit na Robia. Eh, papa vous pouvez me faire Robia en Amakonde. Et chauffer, tu vas aller dans Moana, tu vas aller au matin. Tu es dans Loire, tu es dans Tchela, tu es dans Boma, la gente te dit. La Kindunga. Alors, zaki mukolowana, tubali kolowana nda kwanza kwa mama, usa makasi patata, ule komi pembeni kopeta. Usa makasi. Kama kusisi kolobaka na moyo wana isalisini 5 minutes kati. Bon, on continue pour tuer les routes au retard. Tout Kaboli bat. Voilà, watu inga baye. Boka zinga mazibidi baye. Kwa vuzi pembeni. Komba bamoke tikala na moto. Autour de le programme, à 3h du matin, pour les bagnes. Et c'était 11h. Alors, nous sommes dans ma bonne pour les appuyer les morceaux, nous avons regardé mon kili mobimba. Parce que RTC, il a évité ce qui est en train de voyer là. Et vous allez hein? Et sur la table là. Et c'est la capace. Vous allez grave, vous allez liboso. Pour tout le monde, ça est dans un bête. Mbeba, m'appelle Kimingi. Car c'est ceux qui ont placé dans un bête. Ah, quand moi, les collègues. Mouké, na yukwatele, za la passe, hein, mouké. Papa, il faut faire ta zali. Nini yeye kitu na mouké, na papa ya minene. Année 2009. D'ailleurs, paye le téléphone. Nini gani? Ah, papa, avant, je suis au publicité. Passez dans la bissoire. Alors, docteur la kama kumbeza kwa ya liboso parce que toza kolinga koyoka te. Bokutana na likamoni. Papa na kongo na tata mwana pe tata mu centre na territoire ya Bolomba. Mai e kauki. Bato badiri mai te bana bali kokufa. Isara ki passe na kasi. Menga yupe na bangisha kila kena mopemo kwa na sensibilisation ya kindolo. Nasali kaka makasi na ke. Yakuta bishika nyonso esaki mai matite bimi. Moyen etalite bato baleli mboka mobimba. Na bakimangiste na bango kimangiste baleli. Bakimangiste bayeli boso na ngai. Alors bien papa, il a dit représenter la papa mokomi la boule papa qui engane na kamba. Biso to kufi. Kwa la tomoni boyo moni pasi na biso. Komisa maleli na biso pe na papa. Ngai pe na ebisaki bango. Oyo bolobi ngai na memi. Tango na komi na mbandaka na telefone yo. Na ebisi yo mpe olobi bon
nayoki yango tata nzambe akobongisi mbula enuketi 4 jours moi botu ti badiba nyonso ebimi etondi mai ezongi bato basepeli alors kuna ezalaki panike eda lelo oyo likambo yango etikala kuna mpe bato basepelaki mingi yango wana nabengaki yo mpe toremercie yo mingi tobi papa topesi yo merci délégation mpe na bolombe eyaki te na mbalaka yo moko osololaki na bango na likambo esalaki bango mpe esipesaki zo te kino sika kabango etikala na territoire mobimba na bangomba nyonso na likambo esalemaki papa nasuki nakoma na tata wana mpe tata moyo mosana. Voilà mabondeli nde ekokisaka makambo nyonso nakanisa bapwatu ozalaki kotambola so te bino boza kotambola na bapwatu bwato etambola ndenge nini papa mai ezali te bwato etambolaka na mai soko mai ekauki bwato kotambola lisusu te kasi bie kukolokota bambisi no pasi ezalaki na kolia na bise bana na lisusu te mai ekauki papa bolo bambisi bazala mai bakendaki ba epi mpe esika bise ekendaki te papa kambo wana ya mai tosalelango makasi kolokolia toyebi te me tozoyoka te makambo nyonso oyo baza koloba na biso ya balo toyoka kai kendo bana na yoko kai bazali nani wazali ya mtu ya kai Docteur Njulo Njulu ya kana na kai suki makamoni lezareko bokan kai vule zalaki be zalaki te andeni ni wana bozaki na problème ya mvula docteur epsa bisona koleleki nakuja tata mwana pevelo mvuli meluta betke na usine ya Salis ya canne à sucre peut-être 6 mois mvula yando kalia avait donc résultat à canne à sucre on a poussé bien yome yuma mais betke na moi je le mus en qui m'a dit arrivé na Ujiki ya maison na patron et si vous continuez à fonctionner, il faut que vous avez résultat. Mon cas de zone na beno na kutela fumi ya bete liguni nzanga bete papa c'est moi qui m'a na cam mon dernier pèse la délégation il y a pas peut-être hier va me cuisiner na cam on appelle la papa va me cuisiner là pendant que on a na kati ya kamba mvula mekunyoka na kati ya nkai na kwa vitu mingi pipe mubimba ti wizo kukiambulika na kunyoka alors bamdebe bafumia Salis que compagnie wa français bamesepela alors entre temps bakuna kuyikaka délégation na prise de tout le matin. Il a lutté avec papa dans le cahier. Merci. Grâce à votre voyer, nini. Papa, kuna c'est quand même pousser. Pour les aller sauter. C'est Kaouki. D'abord, papa Mbenza Zawana, Ambena Penoka na Mozole. Bakena Mozole. Basengi bango moko aho babimi kuna babimi na mtebi bazonga kuna babengi merci pour les bêtis le temps où on dit l'année ça va le bobo on mentionne maza on m'a dit que pourquoi c'est comme la samaï. Alors, je te regarde.
mais ils ont pris à l'hyposoana. Le bâtiment si pas mon problème vous là. Tout ensemble la paix. Et moi, je me dis que ça la m'a dit que moi, il a mis ça la matin. Voilà. Je vais la ligne bon parce que Maya comme la maman, tout ce que ça c'est au bébé. Que ce qu'on appelle comme là. Et puis ça la santé dans autres. Kasi makamboza koya. Sugo monike na oseya mai bazali susute. Ne ibarake dokume na passe. Bon mote hein. Kasi piso awa na se mai mazali mingi. Tuzana likolo mai. Na RTC. Kasi piso batulo lendo. Et l'épi. L'unico respecté, oyo, makambeza kolobama. Tolemi peut conseiller. Alors, passer à moi les enfants. Koya, liboso, o tolemi pour ça de la terre, tolemi mi peut côté, tout ça la makambo. Oyo, du commandement à l'unité. Bongo, tobongisa. Ah, dans le mingi na pesa na programme, ça peut comme 5 mois. Alors, biso ba jeune to mi pesa. Pas toujours que les makambo kozanga te. Kasi to yo katomona ngona biso te. Boyete hein? Kasi biso ba jeune so ba wi makambo. Misala ah, bani kokima. Oboye ah, wana yangaite. Surtout Kamba. Voilà, tout le bâtiment bien. Kurumbi. Maman Moko. Apo yuko sa misala. Akiena misala na ye moko. Kozi ye moko alubi. Za mama nangai. Akundi ya bomoi. Kuna na Kurumbi. Oka place wana basimetuye les alliés bakonzi mama wana za wana. Alors, on se les alliés kosa isabiso e bunga. Ezo maye. Bakaya ndenge na ndenge tosali oyo nzambe asilika ki mpasi ye la Kristo. Oyo kokanisete tikatoke ne Kurumbi. Makambo nyonso ezongela biso ndenge ezalaki kotambola liboso. Boye te, hein? Yango wana tozosala programme elebi te. Nga moko na ye komona yango kokola na biso Kamba 40 ans. Mondele nde avandaki awa. Mais mercredi nyonso bamama ya bamboka efo baya kobongisa Kamba kolongola matiti Maya sima kobongisa. Donc, et la bossa n'a quitté aucun nini oyu ya zalaki. Soin. Et les lorsque on dit que mercredi, dès que le pasteur va faire sa programme, va mususu akena na bilanga na ye, na mboka na ye, na zamba, na ya lingomba ba ukipete. Yasoro ya lokuta. Alors mingi bakutana makambo ndenge na ndenge. Papa gobe alobaki yango korwana. Oyo makambo papa malonga alobaki na bango. On a mercredi maman moyo. Marie-Grâce qui bondre 2 fois. Mais akutanaki na likamoko ya passe, yemoko tata molimo centre. Yaki kokagela ye. Et là, il commence à mettre force sur la tête. Mais force est à dire. Zambé a dit que ça va plus sur la table. On a bon, on a mis ça là, il y a mercredi.
eza mokolo topesa na kuta nzambe mercredi 15h nyonso nzambe fo akita kosolola na nani Adam ezalaka mercredi chaque mercredi no atiki kiti na ye ya kokonza ye kosolola na nani Adam na mokolo nini mercredi wewe pango alasa Adam na mopanzi alongoli nzoto asalaka nani mama Eva na mokolo nini mercredi toujours kala makam papa malongo alingaki bana ntango azalaki na klase na boma mokolo wana bayokanaki bakosolola bakutana ye mokolo yango yaki kobeta bale ezala mokolo nini mercredi asalaki misiko ntango abetaki bale akukanaki to makambo na makambo mpona bongonga na terminano wana pesi nzela na papa mbenza bongo atata mwana mpe tata molimo sango amen. Merci papa. Ngai nakoloba mingi te na ntina na likambo ya 5 mois. Mais nakolobela mingi likambo oyo etali comportement na biso awa na kati na mboka Yerusalemi. Na 5 mois ntango wana biso ekutaka biso na manyanga na kinkenge na papa batatu, kasi likambo na biso na papa batandu ebandaka mwa musika. Na 1981 tango inauguration ekomi pene yanda kwa nzambe oyo ya nkamba, c'est vrai bapapa batindaka na mission ezalaka na mois de février 1981. ndenge nalobelaka yango ete ngai nayaki koreprendre a 6e de humanité po ete nakoka kozwa diplôme d'état na ngai. Nasalaki 3 ans nabandaki kozwa te 4e année nde na mois de février bapapa bango nyonso misato ndenge papa alobeli yango bafandisi nga awa na mokoto balobi ete ngonga ekoki po ete okoka koposte diplôme d'état na yo. Ngai esalaki nga mpasi na bonzoto nabi papa 3 ans eleki nazwaka diplôme d'état te, sikoyo nazolinga susu classe 4e année yango oyo papa kulutu papa kisolekela alobi ete biso bato nde totindi yo. Na mois de février wana navandeli na mbanza ngongo, tokomi na mois kaka na mois de février wana nasuka sanza wana balongoli nga na mbanza ngongo batindi nga na boma. Kaka nazokanisa papa melikambo nini oyo na ntango wana na 1981 boma eza komona na mboka moko musika okolonga na nkamba oke mbanza ngungu matadi oki kotraverse bak wana kokende boma to jela ebandaki komona na ondire monde mosusu wana. toza komona bandeko na biso ya mayombe bazoya na nkamba kotraverse babak, donc ondire bato moko bauti na mboka mosusu kasi nga batindi nga kuna. Na mois d'avril ntango toye mpona inauguration
papa bayebisaka nga makambo makambo wana bayebisaka ngai likambo nayi koreconnaître ete papa Mfumalongo papa Dangenda ayebisi ngai ete mikolo ekoki oyo bokopesa maboko epai ya moto akangani mpona construction ya nkamba botongi Yerusalemi. Niona esito inauguré déjà ndako ya Nzambe. Gana talika ndenge wana alobi ete ntango wana papa batantu azalaki représentant papa Wasukwe azalaki représentant ya Nkamba nde papa batantu alaki adjoint na ye. Le papa Mfumalongo ayebisaka ye ke bokotonga sikoyo Yerusalemi. Ngomba ya botongi Yerusalemi si ekoki na papa peka nga na komprenaka likambo wana te elokola Nzambe alobi tolandi. Après nazongi nanga na boma ntango naye poursuivre sa classe to présenter les amis d'état esuli nazongi juste dans le 12 octobre 1981 wana baresultat yekobima wana papa Mfumbanza ayebisingaki okobima te okofanda kaka ndenge papa alobi yana kanisi nga na mesanaki kotambola nanga kosedebrie me papa ayebisinga nafanda naye kozwama malade oyo ekopermettre nga teke nakoka kobima me na motema nazokanisa fo nabima nakende koluka mais nazwami malade. Papa Mfumbanza ayebisinga ike yofanda kaka ti mokolo kobika nde obanda kobima yaye kobika juste dans le 15 octobre 1981 wana papa Mfumalongo apesi démarrage ya botongi ndako ya Mintinu atie libanga alobi na papa Mfumbanza continue misala na yo pe aye kopesa ndingisa ete ba Kongo yo moto kotonga ndako ya Mintinu. Esika wana nde batourne ebandaki papa Wumba na ntango wana bazalaki nanu très jeune kobanda na Lukaya ti na mwana kosala basinzani mpona kotonga ndako ya Mintinu. Esika wana nde papa Mfumalongo pa ayebisaki ngai ke yo Mlonza obanda kotikala te obandaki mosala wana toza kosala na papa batantu kino ngolo ekoki na 1985 avant papa Mfumalongo asala accident na ye ndenge momesano ezalaki ete na fête ya le 6 avril papa ntango baye papa Mfumalongo azwi ngai na papa batantu na papa peka alobi na biso ete ndenge nayebisaki bino ntango ya kotonga Yerusalemi ekoki me nayebi ete mbukakanga naza kotambola mpona kosalisa bantinsani mpona kotonga Yerusalemi kasi banzela mosusu ezali po ete etonga Yerusalemi. Azwili biso baexemple ya mingi alobi ete oyo na Yerusalemi ya kala moto nyonso abandaki kotonga Yerusalemi na eloko oyo akoki aye kolandakisa Nkolo Yesu ntango ekobotama oyo bakendaki kotala Nkolo Yesu babateli na bapate bakendaka na biloko nini na biloko atalo nyonso bakendaka na yango na mbala oyo mpe na ntango oyo mpe na botongi Yerusalemi ya sika ekotongama kaka na nsinsani te me moto nyonso na eloko nyonso oyo akoki mpe mabanga ya talo mpe ekotonga Yerusalemi mpe mabele ekotonga Yerusalemi na ndenge nini kosala babilanga Tata Nzambe ndenge asala esika mosusu atia banzete oyo ekoki kotonga Yerusalemi na ndenge nini mabaya
esika wana nde bokomona kati sikoyo nga na kotikaka mabaya te papa Fumandongo nde alakisaka biso makambo nyonso wana po na 1981 mabaya oyo tozali kotonga ndako Nzambe ebandaki kosombama na ngono na kasi mutuka fekende kuna ezwi mabaya ekoti na Yerusalemu ebanda ntango papa Fumandongo ayebisi biso nde tozwaki likanisi ya kotambola zamba liboso tozwaka na bapapa Nsumbu ya Faki na Manyanga na Kinkenge na Ntando Kongo na bapapa Comptable Lukanu nde tosolaka devoir wana kozwa zamba wana na 1985 avant accident papa Fumambanza nde yebe papa Fumambanza akendaki ko inaugure mabele wana ya Ntando Kongo na Kinkenge nde tokendaka na Faki Nkamba na tango wana nde naza koloba boye bango moko baza koyeba alors tango toye kokoma na 1989 na 1988 na le 25 décembre tango accident esalami papa Fumandongo papa ndenge na bengi biso na papa batantu toujours alobi ke tango ekoki bisika nyonso nde kotambola ebandaki kozala kaka kopona kosala la découverte ya kotala esika nini eloko boye ekouta po ete etonga Yerusalemu sikoyo tango ekoki po ete bofanda na Yerusalemu bopesa maboko na Mbutakangani bandako ekotongama na Nkamba na tango wana ndenge tata abongisaki mokili tango ekososola bakotindela bino bapaya baya koyekola bizaleli ya Nkamba oyo bizaleli wana ya malamu ya Nkamba yango nde ekotambola na mokili mobimba esika wana nde alobaka te ndako ya 8 niveau ekotongama na Kanfuma place ya terrain ya football ndenge nakendeke tango nyonso ndenge papa alobelaki yango bato batietie bandako malgré que je suis kadeki wana kasi na tango wana soki ekoki papa ndenge oza kosala misala na yo soki ekoki ekotongama kaka na 8 niveau wana ekozala na capacité ya koaccueillir 250 personnes na 250 personnes wana bakoya kosala 6 mois na 6 mois wana bafandi kaka bolesa bango makambo nyonso bosalela bango baza koyekola kaka bizaleli ya Nkamba bizaleli ndenge nini tosololaka na Nkamba masolo nini tokosololaka na Nkamba elateli na biso ndenge nini tokoleaka ndenge nini tokosalaka bamariage na biso donc bizaleli nde yango bakoya koyekola mais ine alobelaka ko papa Fumandongo ke ce sont des Américains qui vont venir 250 personnes pour 6 mois koyekola bizaleli ya ndenge wana mais na tango wana yo moto oza na bizaleli ya mabe po bato wana bakozala très observateur oyo ya mabe bakomona bakohésite te mbala moko bazo tomoni likambo boye ya mabe yo moto osali yango mbala moko mokonzi ya bule akotuna kutu te soki ndenge nini atindi kaka basurveille bazwi yo mbala moko babimisi yo ezala nani na ntango wana ke ezaleli wana mabe emonani mbala moko bazwi yo kaka babimisi yo na Yerusalemu yango tokomonaka mingi ete kotonga ndako na Yerusalemu ifo papa ayeba alakisa yo esika c'est vrai okoya pa ya papa kotinda yo pa na ngai po ngai nayebi makambo nyonso ndenge na papa balobaki na ntango wana otongi ndako ya kitoko mais soki bacomportement esepelisi Nkamba te ezali ya malamu te e bato wana oyo bakoya koétudie babizaleli na biso soki bamoniki fulani azotambola na ndenge mabe donc koloba teke natongi ndako nanga kitoko na Nkamba
vuzaka bakubaikisimu nkama ilobama inazokola bakuba batatu takolanda ngai osali ata ndenge nini osali makambo nyonso kitoko na nkama te soki bizaleli na yo esepelisi Yerusalemi te bato wana bapaya wana bangone bakolobaki fulani atamboli mabe mbala moko tata de la ville basaleli babimbangi babimisio na nkama mosusu bana soki yo tata na mama oza komona eke bana baza kotambola na ndenge mabe me oza kopekisa bana te soki bato wana ntango bakoya bamoni ete bana ya fulani baza kotambola na ndenge mabe bakozwa bana babimisi bango soki yo papa mpe olobi na mama mpe olobi yo mpe olobeli bana bino nyonso ale babimisi bino donc na yango na esika wana papa Mfuma Ndongo akebisaka biso makasi esika wana nde ayekozela liloba ya koloba ete mundele afandi na nkamba 40 ans mais okoki komona te eke matiti ezala na nkamba mpe na ntango wana batata na bamama oyo bazokuta bamboka kosokola Yerusalemi okoki koyoka te makelele na kati ya nkamba soki okobenga moninga okokanga te fulani kaka na maboko betika moke maboko moto ayibi baza kobenga nga atali me kasi tala sikoyo ndenge tokomi na kati na Yerusalemi eza na posa na biso kasi bizaleli na biso tobongisa soki tokofanda na kati na Yerusalemi bizaleli na biso soki mpe tokobima bizaleli na biso kaka yango nde na mokolo na lelo likambo oyo nazwi na ntina bizaleli ya Yerusalemi ndenge papa Mfuma Ndongo alobelaka yango na 1989 na 5 mois tozalaka na papa Batandu na papa Peka nde abendaka biso matoi jeunesse toza mpenza na posa ya bajeune bafanda na Yerusalemi kasi bizaleli na biso bizaleli bokomona ete na mibu ekoya bajeune bakotonda na nkamba kasi bolemba te na koteya bango po mosusu mpe komona esika awuti baboti balembami ye mwana wana aza mobulu bateya baza koyoka te kende nano na nkamba kuna na nguya tata Nzambe na mabondeli peut-être mwana kokita me ntango mwana koya awa aye kokuta biso lisusu awa tozala makambo wana na ntango wana oyo aye na bizaleli na ye wana aye kokuta na bizaleli wana yo nde moto akofunda bino ngai ndenge nayaki mpona tika kasi tala ndenge naye kokuta boye na ntango wana basurveya tozwi mosala ya kobimbisa oyo bakosalaka mobulu na yango papa mpona lelo natelemi nano wana na lotongo ya papa na kobenga papa Kambu yani daka mambo mina yani kakutusonga wana bawuzana ndenge ye papa na jeune oye tokokima nkamba tokokima te tobonga kaka bizaleli ya comportement elateli na biso oyo na mosusu nazokomona miso eza nango kitoko kasi azwi linete atie ntango mpe akotia yango ole atia yango na miso atia yango na elongi wana elekisi nini ndenge baba Batandu bakolongaka fiere kuna ndenge papa esanga pova nakoloba ete batia yango na mbunzu tienimeti na mbunzu wana etikali lisusu te maladi te bekomisi kwa fiere makambo nyonso wana papa Mfuma Ndongo yango abanda kopekisa papa Kambu avula ntene Papa Simon Kimbangu, à l'âge de 12 ans,
wa kitu ka Etwani anamesoma mfumu Cameroon, kuna fula de bien wanted. Una 1960 ni tata Simoni ni vutikiri kunkana. Ari bantu bawo tsono bazibakanga nsama. Kansi tikitaka ya yuruka kwa babisadi si ya mtindo aka. Boka bakale tete mna 20 ye tura keko kansi kina tikitaka ya kala ya bura kaseko ko vodi amudina yaku yaku munantima. Wale mifungura ekoko kwa kibeni kukanga mena. Buka tura ngata. Buna mama chachi tubila musinzungu wayiza. Bukafuka mavuntamu gizibaka. Tata jori bukatule koko kukanga mene. Katule koko kukanga mene mama. Chadamu wavana. Nutavanga diamu kuno. Ikansi kitakujimina nzamu kukabu koko kakuzoliriko. Chadiamu. Wenda kwenye fibu. Katulili. Wale vuwane na mundele. Ananzwa mundele. Anatsuka tiribini anagatetu wa matari yakana. Butayenda kuna na mili bumekula repo. Dominique wasoneke nenge moma kuma nge basarisi alitola kunlandi. Butayenda kadi repo kwani. Yani bo mama ba wonso ne beta bakinsa munge wena ko kumuna nzuru nge kutula kulika koko toma fimba chete ambo watumisi. Yani tamile timwana yateza ya fimba ya kutele tingatu didi leza kunkanga. Yani mchadiamu. Buka yantikelo kwa mwonomba ungele papela. Yani kusonika yamura mbutule papela mpozi. Yani hivyo mwankazi wayenda kuna nda mwanzaji bawiza na ye mwana yakana nkundi yani. Yani hivyo nate mwana kento huu kuna vofueni mara sopa kuna mwana yakana sompi samba wanzaisi. Chilikumbaka wizi litasanskili gumosi. Kanchi usipaka mambela kwa manimba maladi disomei nimba ale tumukamerun kapigiri wele kuna poste kani poste ya iza kulukengo kuna nzundu ya yantikira mudika lekolo muna siposta bela dikiranga ati kujisale lekolo pameni uliwagana kwa mikuikizi ale shikafutuka kuna vula boka za hizi usipwada mwana keto wana utanimba zidi kia mbote kanchi maladi disomei dinga ele umtadi jale yudi di butamu mtunkubu no pao yani bo mwana kente onani buidu ivo mono ale mubokila bobabokila bakotele munanzo baba tatu akiti chama mbuba kubika munale ndere wele kwa bukasala mwana kente bela de tuli yanka kaende ko rifwe ubiza futukisa ale udisali senle kono udinuikisa bameni bugenda futuka bokene mutamuntu nkubu bakote munanzo buka barata mama kankitika yanyo akabuna ngwankati chadambu kagengi kitika shika zuko kwa mundele mumu ale mundele gachili munganzi joke ngwakazi buka gaika umbokele mumu bokele byake lecha yani voli bake singa lukanga mukuru kwa ndo mwana unimbanga lunata furukia ndani usayonda burugonda nzena futu kana kali kungonda mundo bene yiwona tomona bo agwa kazi fweme ne ludi kitata tole bonge singa mi kangu wa kunyale tunkengi mona kuru twankoka twele konda umburuku nyumemi kimanga mvula twansuba kafua kwa nikale tu nengo mene kuna mbuluku tutomokele koti wakati bukaiza betu tule kungonda bo bon ibuna bukakala kejawantama bamwini mpaka sa vuru sosenino magata mabategane agatwa zunge mpaka sa yo pachikafua ile boyo kreno kinzundu kibula lukengo wale bele zunge mpaka sa ale bubu ya muta muntu nkubukelewa kata sule soko buka ichikola kana puru tata simoni gaji yani bo hakuna ndio ugele tamuza paka sabu ngula ya kuteja ngako toro mpaka sabu na bakumvunu mona kafoti la anda mona kategele kuwela buna mono ngere kontaka mana gana ile ta toro wakati kiliwapo kawa sokentele
bukunzira bitakuna tayoka tubile emuntu na ukalabe bayenda bele bwana na bisibi tata simani kela yani bibinchi yani mbizi ya borelano kambiziko kulumkini mwanambulu bongele ishi teze limuko kwa yani betira yani vota ka mbiziko kibibi yani mwana bunze mbiziko ya boreleo una katanelo kambiziko ale betina katiko mfinda ya nene tamuntu mkubuya mshireza kama yani toro kukwe batomokele bechigaika mu bichichi bechikuwa anagata na kitoko menzoza wonto nongunga mbo yani toro ko gate kikwenda ko yani voku kwenda ko chiri kusisako umuntu muini veti nsike jina yankaka kayo tukala kanira tambulika toro ugenda tubuka yana nzwani mutamuntu nku yana nzwani shire yani zangu ile yisi mutongole na yisi mambo maisi ngolo makara ale kweli utafuta kwa kunka kwa karaba karale yani wanga nenkento mwana nkento nduna wizi ukaza yizi kuzibwana bezibwana ne mtamuntu ngubu ni mwana nkento bela koza kumbaka wafwa yanzika kwa yana dukufira vile kuneni kuntumchina kwa mwana kento fuidi mwana kizali wele funde mamu kumbajankana ale bokoloso matewa bonge fuchambi waka muide mwana kento adamu kuleni kumboki lisako ale banzengera mama bukatela mama paske ni bonga mama ndekifuta ale tata chimoni gaiji yani yo muntu nduna kafwako gomba kagondo ekaziko ko tuwa katuwa elishako kufyaka ay yani wafwe mwana kente mwana katituka na komo yani mama chanchipira nyomono mbaki kwa moya mono buwafwa mono ndundu ilinga mambo mafutikirira kamutiribina mazu zira mwale bezimozenga bankomere byaka amande yankaka duwulule kafuta mbongo zike wela deviza kaka kwa bantu ale mfuka izimani nganji zina za mpaka ale siri katu wale wele kuna fula ule funda kwa mfumukamelu yani go kimbangu kya mtindu kena kwa mwana kwa wakini mukala shikeni na kya ndongi mvuara Samuel munarukengo ebo bubu mfiti kumbakia uvogoa kaka kwa mvuara Samuel yanu kundonga mukala shishibeza ya wezi uchifuanda kwa ade kunele sonekene nkanda filisiku akuta muntu mvuara ndo wiza yeti mbangu shirofutuka kweli basi libaka na be ukaenda yani kimbangu ne yani ne ndo wenda kuanda kwa kana sinanti wele na sina mangu wele kuanda kweli yani bakotele monzo wele bwana ndela nkakali mungu ubakota bonanzo eketi nchali amu bante ya muna buya mbona kaka ntemo muda kuma kukwemi dikolema temo ndene ukashiri kana bakote ushitala kuna nsonja nzo ni mundele ngashiri kukumbazi kwa siketi yani temo una kitata nemunu mukumona nje ntemo mpe wangitamona ale wakana temo zimine pa mundele ngongwani mufina wajakagana bokeli kona kakare yani ndoki yani mfumu uvubokela kumbangu lwenda kwenu umboke bezi diko butikiri kwenu kunka buna mfumu wasasonika munanka muna ajanda ekitu chamamu kasasonika muna buba wonto no bazikusienchanga nganzi mukonzele yankamba akulomela so yakulu nganzi kabakelero zola yaka kusiritu tumujerengezi yani nduna buka observa ujiwa bokunkamba byamuli yantamene muna 6 avril ale muna le 18 avril sonekene nkanda una bakili utezo kina kafudila mafu amatoka kuna ndaba rubingwa majo kila kuna fula mezi lingungwa kimbanda te kingoma nkamba mafulu kilimwana mbwende yenke ale yani mwini ya tata simonitele yani bo bundele lule kamba situendela kutonzila mosi mono ba missionnaire bantu bambokele
kuvula nitakwera bampe batambuli balele mwana kuna fuluki musuke nsukale baperamene ye bamaba mwili ye ba sone kibani babole sekretari za zodiale bele kuna vula bubela lwa kikoloka dweje tiko bakini mwana ngwa kimala fumisi boke kimbangu ni ngeta ngazeki bokolo ndongata ne dibakubokelele esanu lusale ntwaye kanti zaya bo baba kibakira kutambulira kuna fuketwaye ibosi gana strade ana umanta zikiri gonkishi honda mongolo ndete gana koko peka mbotu direka kuhana nkisi minalaya bosi gana kiti kina ubwanda mwana kati kwanzo nkisi kazikiri mungu honda bya kulengoro kwa akana strade bala kana tulika kura zako kidi rek braka kiti ma kiti mutina mina inakazika gaisi ditene kiti ya mote tata chibona kantala poluse meso makitikilize ndapatia zene ngechikutikile malima ale bukayamuleza kama koteli mwananzi bukakota yani vokitike yaki vokirwala kitiko no kiti salutazanga kisalulanga munganjiko ikuvene mbote ngungu akuwawa kitiko bwandako yani vomukumata makalima kumambi difuata kutola uko ikotomantela bona bayanchikilego vongeye umuntu amfuno kulendi batakanwanga kwa muntu kwekuluta satsa ibosi tumwini vonga yavulifoti lupilanga kuko beto beto situfilanga zole kuna ngeye usatsa kabuya nduma kiwila ntama kwa mfumu yisu yani vongeta ngwidi okanti abo mfumu zambi zolele kunjura damu ngakateka yura kwa beto oh kanti volu jalo kuvuli dia mbetu katule ni kuvula yani vokazena deko ya abaru pe kwa mama mwe yenge nenga bawite yani ndo sanje ndami ndezo sala kwa kana kwa uda ime tusaba kwetu ukasaba ari ubasindiki bona mambo mama masona mama na histoire dikimba hizo bazi karankata Crispin ok dango temo page 40 oyo ezwamani na livre intitulé na l'histoire du kingangisme moto akomaka yango papa dengenda continue. Le 17 avril 1921 kokolimisa pamba te bakomi yango na mokoto ya kingolese. Monsieur Jennings écrivait à Simon Kimbangu pour lui demander de se présenter en Ngombe-Lutete. Le 19 avril 1921, Simon Kimbangu arriva à Ngombe-Lutete accompagné d'une suite qui comprenait sa femme et Moué le mari. Outre le révérend Jennings et Hilar, les diacres protestants, Lemvo, Manuel et Tetila prirent part à l'entretien. La veille, Kimbangu venait de ressusciter l'enfant de Bwende et Nkenge, âgé d'environ de 12 ans. À ce parent, Simon Kimbangu avait dit: vous passerez la nuit ici, car demain vous irez avec moi à Vola, c'est-à-dire à la mission protestante de Ngombe-Lutete. Ceux-ci concertirent. À son arrivée à Ngombe-Lutete, ils furent froidement accueillis par le révérend Jennings. Lorsqu'on le pria de s'asseoir, il refusant et d'y rester debout tout au long de l'entretien, au cours duquel celle qui ne lui vouait qu'un méprise l'avait soumise à des tas de questions vexatoires. Jennings, notamment, demanda à Simon Kimbangu à présenter du révérend Hilar s'il pouvait donner la preuve de la puissance divine qui était en lui. Pour toute réponse, Kimbangu leur présentant le fils de Bwende qui lui venait de résister la veille en Kamba. Les missionnaires ne dirent rien. Ils se souvirent toutefois que les jours avant, ils avaient vu passer des gens près de la mission
se dirigeait vers un kamba et portant avec et un garçon mort. En effet, la route principale vers Nkamba au départ de Tissuville passait par la mission d'Ngombelutete. Loin d'être désarmé, Jennings demanda à Simon Kimbangu s'il possédait des fonds pour assurer l'expansion de son œuvre. Celui-ci répondit négativement, mais ajouta: Dieu n'est pas indigne, il dispose de tous les moyens pour réaliser avec succès ses desseins. L'interrogatoire terminé, Simon Kimbangu et sa délégation regagnant Nkamba. Ce n'était là qu'un épisode, car le 18 mai 1921, les révérends Jennings et Hilaire se rendirent eux-mêmes en Nkamba quelques jours seulement après que l'administrateur Morel en revint. Quand ils arrivèrent, Simon Kimbangu leur réserva un accueil fraternel. Le fait qu'il résistait des morts et qu'il accomplissait toutes sortes de merveilles ne lui avait pas fait oublier les notions de soumission et de modestie. Il n'avait pas oublié, en effet, qu'il dépendait toujours de Ngombelutete, où il envoyait ceux des nouveaux convertis qu'il désirait pour qu'ils fussent baptisés. La délégation s'est rendue compte qu'il n'y avait aucun doute quant à la nature divine de l'œuvre de leur catéchiste. Celui-ci, avec la puissance du Seigneur, prêchait l'évangile avec une telle force de persuasion que les missionnaires eux-mêmes furent profondément et très favorablement impressionnés, à l'exception du chef de la délégation, le révérend Jennings. Sous leurs yeux, ils firent les témoins des actes de puissance que Simon Kimbangu posait. Les aveugles recouvraient la vie, les paralytiques marchaient, les morts ressuscitaient. Il se trouva des membres aérants de la secte de Jennings qui jubilaient carrément. Pour cela, tous les faits étaient clairs, troublants et édifiants. C'est de Jésus-Christ lui-même que Simon Kimbangu tire sa force. Quant au révérend Jennings, il déclencha la campagne de diffamation qui devait plus tard conduire à la déportation et au martyre de Simon Kimbangu au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Ubasabuna seneketsone kenekana wele kuna ngungu kwa msemorele msemorele yani vokileli uwa mana unsonekele kwa mwana kibeli mfetikulita la momesu ali wizi likukule duzu me usilo waka kunkama tani limangu lonsono maganga tata Simon Kimbangu kasagoga jamu ko wele la biemesi ule kumtela yani bo mwana kibeni tuki di kunankamba jere sana nketi kamwini bo Kimbangu egal docteur puisque muntu infirme quand on vutiri wa moya moyo resiste zevolu yalo kitasadila muntu katulu mumba kufuiri kwele quand vutiri wa moya melu yalo ndo nakitatomsela ai jenenge tidatu nongeye umvuma kumatatu katamina yako ngeye umwana fyoti kwa bambu tasa sonika bubunya kibeni bukasara bo mwana mfatiko ni tala yake ya kibeni jenenge tiwizi le 19 mai wizi mumu na ya kibeni buraka kala kuna songi kunanga gole ngetama yani bo oh bantu batikwiza babidi bete yamula sana salbiro yano besikembira kakangeye kutasala sanko etaka chimoni wili odingara bara usako yana kulusat sem ezira yiri kile nzira ana ule bonge kiti ya biole utitula bayo msekira bafuendi tata chimoni yani bobo dunga ana bego zoli zambachi jikoto so kudarba mfofo zizori bakotis makoka mamoro bakotis bo lukabula ndamulugana kwa mfumu jenenge tindamu ya muno mbole mbole nena gani yani wajize bibi na genzambi kayantika kwa isati
yani hole so misimu moko yani tunankunga nguta muntu dabiri kubambe ubagemi sinkunga yole nweza kwali suinga ngapwena unayengolo za vuruzo wantu nweza kwayandi ngulu janga isuketina ukatule koko kutungile kuna tule alo tele kuna makumba isuketio kapula bebe wale bwanda wengine besibangi wao mona tata simuliano kamkuma kamiko mukuma cyane wantuma soto na manje wontoto vidagase simbi mumeso asija kile kusonge bimeki kingani yeki kingani ile dale wenda kuna mazani yobe ale bafini kile mbele fanta mpasi tese kale koko telama nivumbu kidi diata ulakunga chita kona ni marba uzafuti kisa ale tudile koko na koka yani wotela makwa kumuna kuungwa fumoto isko tela mele koko maru makoka ne koka tatela ma pia mshiko kitatoka bima benti kila masako kama amikala koka ya karanta munango mbetichuka mbona ya kala kana baba kuntu mianti ngitawa ka toni tatoni mkumanza ngoro wini kuna katunga ya tegana wene entiwo unagana zalu ale yani nguri kwa kuli dana kana bima kuna simetere kenda kumbakira wale mkuna kale mikenina bula buka asali sata hata simoni wele simba muna dubuzi dingale kwe yani fumuje ngisicho kwa ngani eno mkumanza kanche wako totuma kokutazanga kango wonso bakembelelanga nge yani paketo kuna bakanya inyo yani bangu mwenye sukari nikuu bakende bangu woto aniyotala je bakende biti zetu tunanwa nchimbi ya mfumo wetivanga tuko mtungo watiji nkunga lotijimbira nkunga mafura dieto tata timono nakawaka bunale kopere munanzo baziki denzo ale uzigai kila kuduwa te kulusatseji aliwe kaizane zangu leko kole Davi kuba vichati ke bili bilane mkunga ujata mene kwa na fulu yani kibeni wabonga onzambi uzenge kan ale baba le muna wantu anake buye bubi tini ya biwagu yani baba katani jenge sina mkunga kuna pe fula yetu kuna dondo dia wasala una yote kuna repeto akete na ada simoni no bantu basi banda semam kote mwanzo wele ko mati ale wele bo makono mabwaka utigari yo ntondere baki bukaiza ngana safu wazengo akana wagaite basi una mtamundu kimbe mujokisen safu keni yani sini kunte yo ngedi akawa mbuta futi kwa kuwila mambo maleke ukimbangu leke ndiyo muta kanchi kuchikweli yako uzayo ukazalwaka ukazalwa kizame kalenda toko wewe kimebe omuntu ndio kusento singa kana muntu afumu kaske waruko mwana kubeva kitu kikapembe yani nikazana mtu yoke ngana ni twaleta ngayana kalenjira wewe kuna fula banjuri libole mwana yano chudi abakundo beti kudwe chikoko chongo kukugizabe uzitole baka bona wele sala convocation mkumba zurna na bakelitanga nsamu ya yeye tele vomi krikitima wonso no miboko kuna timpesi ale bele bela kipesi bele vuande kutagata ubavuanda chumufride lekisone wa tavons mono bumbuini bukina fuma fuma furukiri makoka matela mene bumbuini bamisonele bete bagonson abefemes biemes semfe tusaleno nkana twagana atestation akumulira luyano sikasonga nkada gani katu kwezo bayangwa engeye unawakala kugusuwa kasa zindombe zebi basango lo mundu ngeke kuzekwa ko votu mbangu tundukini wane to basinga kala kuna chatambi ya ndombe kwenda kwa mkutu lukuta kali basalo mana kwale
pele kumpezi samu wa kuda bikwanga wele pitata ari yani kibeni wele kunangu ngule funda mna premierzo atanga kwa crispe tawa mna premierzo na komba tata mwana pe molimo santo totangi na komba tata mwana pe molimo santo le mercredi 1er juin 1921 Morel, président, a-t-il suivi la conférence qu'il a convoquée et à laquelle les missionnaires catholiques et protestants, dont Jennings prit part. Tous les participants à cette conférence prennent une ligne dure contre le kimbanguisme. Un délégué catholique fait observer que les agissements prophétiques de génèrent déjà en menée politique, exaltation à ne plus payer l'impôt. Cet homme déclare sans ambages qu'étant donné que tous les moyens de persuasion sont restés inefficaces, il est nécessaire d'agir sans retard. Quant aux délégués protestants, il estime lui que l'on se trouve en présence d'illuminés. Il est d'avis que le mouvement qui à son origine était purement religieux pourrait dégénérer en action politique. Il exprime l'avis que ce mouvement doit cesser et suggère d'y mettre fin par la persuasion. Morel, pour sa part, estimait qu'une action doit être entreprise. Le jour même où se tient cette conférence, par télégramme, les commissaires de district du Bas-Congo ordonnent à Morel et procéder à l'arrestation de Simon Kimbangu. Pour l'administration coloniale belge, l'état de léthargie venait ainsi de se terminer. On pouvait considérer la date du 1er juin 1921 comme celle à laquelle fut donné l'ordre de déclencher les persécutions anti-kimbanguistes et sinistres mémoires. Conformément aux ordres reçus du commissaire de district du Bas-Congo, Morel quittera Tisville le 5 juin pour un camp avec une escorte de 24 soldats et l'interprète Lundoloka, afin de procéder à l'arrestation de Simon Kimbangu au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Bon, vous allez, mfumo batunda akutwala ya mfumo mpyaudi kwani wala mfumo mpyaudi kikasoni kankana buna tata simoni weleza iswapa mfumo yishi kuna mbanza nsanga wewenda nguza kakakama na munzanza kumuna yanyinchi ndavutuka suku ikangama dubu bechibu wabo na inkanda muna kimbanda muna ngunga kimbanda mfumo mpyaudi baba mindele bantuma kauje kula mudamu mfumo mvuti foti kunje kula wakakula nkadumia nale kangamene bwele kuna ngungu chicho keza kanga mabuna mfumumbuti wa kanga mandama wote bulaga wisagana etata chimoni buna kuna ngungu nkumba byodi kwa liba kuntuana chongolo byodi wagane nkanda kwa puru sidiani ufokeni gana kwa mundele muna nzundu kansi bezikwa bana nawo puru si wizili teye muna ngunga bimbada fukamene notata nkanda ungeli mfumu byodi yenigana kwa mundele munanzungu kanchi mambo mangele menamu mulikumbwini sose fula daka kawatini na kwako nga mundele nkanda kamfilisi yenigana kwa mundele zone ya pasula kwa yani pasula ko fumu yisuzi kumo kila kuna bazan sada ntango mifweni ngagana ka buna fumu byodi retare kwa nikakala mambo maba kikuli kila mambo makulu. En 1960, nzoto ya tata Simon Kimbangu ezongaka awa na nkambo na le 3 avril kouta Matadi Mayo. Bayekoli nyonso ya tata Kimbangu nguya na bango ya kosalisaka ezongelaka ndenge ezalaka na 1921. Me oyo ezalaka komonanaka soko ozali na likambo osala ya kobombama loboko na bango ikokangama na moto na yo soki balingi kopesa yo lipamboli nde soko bamoni bongo
il faut batuna yo soko eloko to likambo nini yo osalaka. Nde mama Kiankitukila tangu ye afukamaka pona azwa lipamboli, loboko ya papa Mayangi John ekangamaka te. Pe atunaka ye, yo osalaka eloko to likambo nini? Ye alobaka, ngai nasalaka na ngai makambo te. Makambo oyo ezalaka le 7 avril 1960. Pe papa John ayebisaka ye kende kokanisa tango mosusu ozali na likambo osala okosana nde yango esimbi yo. Nde akendaki kofandela esika ezalaki ndako ya mondele. Na ngonga ya nsima ya midi ezalaka ngonga ya bopemi. Papa Kampu na papa Ndolomingo Dominique bakendaka esika ye azalaka. Papa Dominique azalaka mutu oyo abandaka kokomaka maye oyo nyonso baye kolia tata Simon Kimbangu bazalaka kosalaka. Ye azalaka lokola secrétaire. Ye atunaka ye mutuna, mama, yo olingi solo kozonga na nzundu sans kotikala kozwa lipamboli? Oke batu nyonso bazali kozwa yango pe kobikisama. Eyano ya mama ezalaka boye. Zela ngai nayebisa yo likambo moko na kanisi na makanisi na ngai tango mosusu yango nde ekokaka kokanga ngai nzela to esimbaka ngai. Nde alobaka na ye loba. Ye alobaka boye. Mena kobanda kolinga koloba, papa Kampu akotsaka loboko na poche na ye, abimisaka papier azalaka nango mpo ete abanda kokoma mai oyo ye akoloba. Me ye alobaka na bango bosala bongo te, bokoma kaka na mito na bino makambo oyo ngai nalingi naloba. Nde ye alobaka boye. Noko na ngai azalaki na kamba na muninga na ye na Kiakongo, mboka ngo eza pembeni ya ebale. Nde ye mutu apesaka ye mwana mwasi po abokola. Me alobaka na ye boye, mwana oyo na tango ozali kobokola ye, soko mwana mobali alingi kobala ye, balisa ye, nde sima oyebisa ngai. Noko ayaka na ye na ndako, tobandaka kobokoma esika moko. Me oyo esalemaka, sima ya mikolo azwamanaka malade ya pongi to maladie du sommeil. Pe lisusu, sima monsieur Cameroun ayaka kopesisa elamu na poste njundu. Na tango wana poste ezalaka na njundu. Me na njundu balongolaka yango po eyaka na lukengo. Nde totikala na baposte eye, poste ya lukengo, poste ya kimpete, poste ya malanta na poste ya lupingo. Na bosilisi kopesa elamu na ye, tango pe abandaka kozonga, nde amonaka mwana ya mwasi wana. Abandaka konimba, Monsieur Cameroun apamokaka, nde alukaka mutu oyo ayaka na ye. Kombo ya mutu wana ezalaka Monsieur Don Paulo Nkubu. Bakotaka na kati na ndako, bango misato. Monsieur Cameroun, Monsieur Don Paulo, na ye mama oyo azalaka kobela. Mayelo nyonso balobanaka na kati kuna eyebanaka na mutu moko te. Pe Monsieur Cameroun abimaka akendaka na ye. Maladi ya mama wana ekontinaka toujours. Na mbala ya mibale ayaka lisusu mpona kopesa elamu. Mama wana azalaka toujours malade. Nde na bozongi na ye, Monsieur Cameroun abandaka sikoyo kokangela Monsieur Don Paulo na mungongo makasi penza. Me mama Kiankitukila esalaka ye pasi mpona kotalaka ndenge mundele asilikelaka noko na ye, pe na suka mundele akendaka na kanda ya makasi. Nde sikoyo noko abimaka ye pe lisusu na kanda pe kopesa sikoyo ordre epa na bango. Bazwa mutu oyo azali malade, bakanga ye basinga na makolo, komema ye musika, pe kotikala koboma ye. Ezalaka mama Kiankitukulu na leki na ye.
Tangu bakendaka na ye bamemaka ye musika babetaka ye banzete na motindu nyonso me kasi akufaka te. Nde na suka batikalaka kobwaka ye na barigole oyo etikalaka kosala mbula pe bazongaka na bango. Me ntango bazongaka sima etikalaka kobima nyama oyo biso tobengaka bif na kikongo babengi yango pakasa. Bato ya mboka Nzundu bamonaka makolo ya nyama wana nde babengisaka bamboka oyo mpona esunga bango na oseku mpona kotala nyama oyo ekotaka na kati na zamba. Mboka babengisaka ezalaka bamboka misato: mboka ya Noki Njundu, mboka ya Kibula pe mboka ya Lukengo. Bamboka wana eyaka pe basalaka observation na bango pe bamonaka ke nanu nyamango ebimaka na kati na esobe te. Tata Simon Kimbangu na âge de 12 ans akendaki kokuta papa Ndo Paulo oyo abandaka kocharge mondoki na ye pe koloba epai na ye boye: ngai namoni makolo ya bif na esobe. Papa Ndo Paulo alobaka: koloba lisusu na mutu te, me zela ngai nasisa kocharge mondoki nsima okende kolakisa ngai. Po soko bobouge ye to koningisa ye, il faut azongela kaka nzela oyo esika ezali makolo na ye. Nde tango balongwaka, Tata Simon Kimbangu tango azalaka kokende mpona kolakisa ye, amemelaka ye nzela oyo ye atindelaka mama Kiankitokolo na leki na ye na kokende koboma mama oyo azalaka malade. Jise na kokomi na bango na rigole, bamonaka mikuwa ya mama oyo akufaka. Tata Simon Kimbangu atunaka ye motuna: oyo mutamutu ezali nini? Eyano na ye: oyo ezali mokuwa ya nyama nde epolelaka awa. Me epai ya Tata Simon Kimbangu alobaka: te, oyo ezali nyama te. Akitaka na kati na rigole, akotisaka loboko na ye pe azwaka mokuwa ya loboko ya mama wana oyo akufaka. Pamba te njoto mobimba tango epolaka mai ememaka yango. Tata Simon Kimbangu amezekaka yango na loboko na ye pe ekokaka. Tata Simon Kimbangu azongelaka lisusu na mbala ya mibale kotuna ye motuna: mutamutu oyo nasimbi ezali nini? Eyano ya mutamutu ezalaka: oyo nalobaki na yo nde yango. Nde Tata Simon Kimbangu alobaka: na kokama wana akamaka mbala moko bakomaka na katikati ya zamba pe na bobandi komata bango mpona kokoma na esobe. Mpona bomati na bango bamonaka mboka moko ya kitoko, ndako nyonso ebandaka kobeta ngonga. Tata Simon Kimbangu alobaka na ye: tokota na mboka oyo. Papa Ndo Paulo alobaka: te, ngai awa nakoti te. Tata Simon Kimbangu pe alobaka na ye: soko yo okoti te, nazali kotika yo awa o nazali kokende na ngai. Nde na boyoki bongo ye abandaka kotremble pe bakotaka. Tango bakotaka kaka bakomi sikoyo mbala moko na ndako ya papa wana Papa Ndo Paulo na Njundu. Tata Simon Kimbangu alakisaka ye mokuwa wana mpona koloba na ye boye: makambo oyo ekozala makasi mpenza. Pe nsima Tata Simon Kimbangu kosisa koloba na ye, azongaka na ye. Nsima ya bozongi ya Tata Kimbangu, mbala moko mutu oyo apesaka ye mwana ya mwasi abimelaki ye directement pe kotuna evolution ya mwana. Me eyano ya Papa Ndo Paulo ezalaka boye: sans kobanga, mwana na yo akufa pe ngai nakunda ye. Eyano ya tata ya mwana ezalaka boye: alobaki esali ngai pasi mingi pe mawa. Mwana na ngai moko kaka nazalaka nango akufi, okokaka koyebisa ngai te moboti ya mwana? Nde akendaki kofunda makambo oyo na tribunal. Nde na kati na tribunal bakatelaka ye amande ya bofuti mutu. Me na bobimi ya Papa Ndo Paulo, na tango abimaka mpona kokende kozwa mbongo ya bofuti, mbala moko Tata Simon Kimbangu abimelaka bango na kati na tribunal pe koloba na bango boye:
mutu wana akufaka te me nde babomaka ye koboma, pamba te bakundaka ye pe te me babwakaka ye na rigole. Kutu botala mokuwa na ye na bosisi kolobama ye oyo tata Simon Kimbangu alobaka, papa ya mwana wana akufaka ye pe na turu na ye akangaka mbala moko mamaki akitukila mpona koloba na bango ke lokola décision ezwamani ya kofuti mutu oyo pe lokola azali mwana ya mwasi bomitungisama na bino lisusu te, na remplace directement mama oyo na esika ya mwana na ngai, pe makambo bozongi ezongaka lisusu na tribunal. Na tour ya tribunal bakatelaka ye lisusu mibeko mbala mosusu, donc ekomaka lokola double. Afutaka mbongo ndambo esilaka te nde akendaki ko 2 fois mpona koya kosilisa. Mama kiakitukila ntango asisaki koloba makambo oyo nde papa Dominique alobaka na ye kende sikoyo epai ya papa John okende kozwa lipamboli, nde pe ntango ayaki azwaka lipamboli azongaka na ye. Papa oyo wapi oyo atindaka mwana bakende koboma ye na tour na ye akendaka kofunda sikoyo tata Simon Kimbangu na Monsieur Cameroun na ngombe lutete ya Benz, pe koloba na ye boye: mokonzi, tala makambo esali Simon Kimbangu. Nde Monsieur Cameroun na boyoki bongo alobaka ngaye ndenge nini ilifo nazwela leki wana? Ye azongiselaka ye eza na mopasi te, ye azali kotangela na bakelasi ya lukengo epai ya papa Ndongi Mvoila Samuel. Nde Monsieur Cameroun akomelaka papa Mvoila Samuel mokanda pe koloba na ye: bino mibale na Kimbangu bobengami epai na ngai Cameroun pe bokozonga na bino. Bakendaka na tata Simon Kimbangu na ngombe lutete Benz. Na bokomi na bango, Monsieur Cameroun atunaka papa Ndongi na biso motuna: eske solo yeyo nde Simon Kimbangu oyo toyokaka? Papa Ndongi azongisaka iyo ezali ye, pe Monsieur Cameroun alobaka: merci beaucoup, me yo papa Ndongi kende kofanda na yo na se ya nzete. Nde bango na tata Simon Kimbangu bakotaka na kati na ndako. Me oyo esalemaka esika oyo bango bakotaka, bamindele bakotaka lisusu na chambre mpona kobongwana. Me ntango bazalaki kobima mpona koya esika ezalaka tata Simon Kimbangu, ye pe tata Simon Kimbangu na tour na ye abongwani étoile. Pe bamindele basotaka fenêtre bakendaka kotelema na coin mpona kotalaka esika ebandaki kobimela éclairage, pamba te lumière ebandaki kopesa ya makasi na esika oyo ebandaki kobimela ezalaka esika oyo bango bakotelaka. Me ya koyeba eumelaka mwa moke, nde nsima ntango ekufaka bamindele babengaka papa Ndongi Samuel mpo te aya kozwa tata Simon Kimbangu mpo bazonga na bango na nkamba, pe bazongaka. Me epai bamindele babandaki lisusu kokoka kokota esika tata Simon Kimbangu azalaki te. Na nsima Monsieur Cameroun lokola ngonga na ye ya kozonga ekokaka, atikalaka kokoma makambo ebele na agenda na ye mpona oyo akoremplace nsima na ye asalela yango. Nde esika bomonelaka bakoma na baaccumulation ya nkamba kanda. Surtout Monsieur Jennings, ye abengisaka tata Simon Kimbangu na le 17 avril 1921, nde wana nauti kotanga. Monsieur Jennings asalisaki liyangani na sanza ya mai ezalaka le 28 mai 1921 na Kinshasa. Sima ya liyangani akendaka kofunda na Monsieur Morel ezalaka le 29 mai 1921, nde esika natangaka na page 69. Me awa bango basimbaka kaka kombo ya Monsieur Mpioti, nzoka nde Monsieur Mpioti ye akendaka kofunda tata Simon Kimbangu na nzundu ezalaka le 11 septembre 1921. Makambo oyo tolobelaka yango na histoire oyo tolobelaka ya aller et retour ya Mbanza Sanga na bozongi na bango ntango bakomaka na Ngumu Kimbanda
na ndako ya papa kuyowa nde esika tata Simon Kimbangu afandaka na se ya nzete. Bana ya kelasi ntango bayelaka ye parceke na evenema oyo bango bamonaka na oyo tata Simon Kimbangu ntango alobaki makambo ebandaki kosalema epai bamindele nde balandaka ye mpona koloba na ye ke biso tokotanga lisusu kelasi te. Mpe na makambo oyo papa Simon Kimbangu alobaka na bango ke ozonga bokende koyekola pamba te bisika oyo bango bazali bino nde bokoyingela wana. Mpe bazongaka me ezalaka na messager moko ya papa Mpioti ayaka kokuta tata Simon Kimbangu mpona koloba na ye ke ngai nazali messager ya Monsieur Mpioti, nde ye mutu apesi ngai mukanda mpona kende nango na nzundu kofunda yo mpe bakanga yo. Me ngai namoni na ngai oyo yo osali te, mpona bongo ngai nalingi kopasola na ngai yango po kaka yo okima mpe bakanga yo te. Mpona eyano ya tata Simon Kimbangu ezalaka boye te, kosala bongo te, me yo kende kopesa yango na nzundu pamba te nkolo na ngai mutu ayebisi ngai nazonga nkamba mpo ete nakende kokangama. Alobaka bongo ezalaka le 11 septembre 1921 nde nalobaki yango. Me nzoka nde esalemaka nango banda le 1er juin 1921 nde bango balingaka biso mpe bamwindo tozala na kati ya bofundi wana. Nde na mokuse na oyo nasali na bolingo ya Nzambe tata, Nzambe mwana mpe tata Simon Kimbangu. Amen. Na yango ya solo makambo mosusu ndenge papa aza kolobela yango banzembo ezali na mama Isaac, me ndenge ekosalamaka ntango nyonso papa mfuma longo papa ndenge ndako ntima alobi ete banzembo mosusu eyembama banda 1921 kasi nanu ezwami nzela te ya koyemba yango pamba te banzembo mosusu soki eyembami wana oyo ndenge tolobelaka yango ntango nyonso bokonzi ya likolo soki nani ekokili ntango te moi toyemba yango eza te. Yango tokomonaka mingi banzembo ya na biso na Lingomba ekomama ete eyembama na papa Nsambo ya solo mingi bazwaki banzembo, kasi papa Mfumalongo ayikomona ete soki nzembo ezwami directement ezokende koyembama na Korani te pamba te banzembo mosusu wana ekokili ntango te soki eyembami bino moko boza koyeba esika wana. Na yango banzembo mingi oyo mama Isaac azwi kasi papa alobi ete nani ekokili ntango te mingi komona soki bazwi nzembo eyembami te nzembo nanga balingi yango te po elekana na censure soki batali yango ekokili ntango bakoki koyemba yango nde bayembi. Po miankaka na 1921 kuna waka na kaka sabo mpoka bona sabo sibaterama kali bamwini bunyo ntangu ya bao amen. Donc na yango mama Isaac banda mikolo yo ba message na yo ezali koleka te pa ya papa yango papa pesinga nzela na lubango ete banzembo na makasi wana wala nekokili ntango te. Yango papa asimbi yango na nuke wana lelo tosukisi boye komba tata mwana mpe molimo santo. Amen. Merci papa Mbenza. Na komba tata mwana mpe tata molimo santo. Toyoki ya mingi mpona bongo ya mosala nde ekoki etobola boyelinge ntango ekoki ya kosala ntsintsani mpona misala tozalaka nango
koyetesa biso na kolia ya bato mpe tosombelaka biloko mingi mpona makambo ya kolona mpe kobokola. Tosilisi na kombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Maye tosili kozwa na mokolo malelo na esengo nyonso okombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santo. Okombo ya Tata ya Mwana mpe Molimo Santo. Merci Papa. Etsambuza mfumo wetu Yesu Kristo, Yesu la kwanza nduwa siditu, ye untuwa do mwanda velela, ikawa kalanga yetu tuko kwa yele se mwane mwanda velela. Amen. Amen. Tuende gambote.